kumbango azotika baninga tuni. C'est vous monsieur Béton? Fachiba Soko boy kati sabra ou bien mela poison salinini okokufa na lola na enfer okokuta ba mobutu bakotuna mboka na biso ko mindenge tu vas combattre à 100 jours. Pour combattre à 100 jours, bah yebi vivre. Mais bah combattre na biso to banda na bango masolo oyo. Bah yebi. Wasuma. IDPS, viva! Viva! Chers combattants, bonjour. Bonjour. Merci. Lelo, en tant que combattant IDPS, mouvement oyo ba parlement debout. Aussi, besoin initiative, il y a qu'à transformer Yango. Besoin initiative, il y a qu'à transformer Yango na forme mususu. Général. Parce que les belés, les combattants, les parlementaires de boulot, les batumoko, les batangate, les bazanga mayele. Oyo batele makawana kaka pona kozanga misala ou bien balekisaka na bango soki bamoni ke ngonge koki bake koluka mwa kwanga mwa Thompson pona bana na nzela bana na bango na bandako. C'est faux et archi faux. Phénomène parlement debout ezali mouvement oyo ya ba action ya IDPS mouvement oyo nde sali ke non batu oyo banyokola ki peuple congolais bambule belé batu wana bayaki kofukama parce que bayaki ko sentir peuple congolais azalaki vraiment déterminé ndenge président Tshisekedi le fin président l'immortel oyo ayaki kotia na esprit na biso eloko tobengi prise en charge. Alobaka na biso ndenge zawana pour se prendre en charge. Ndebo yaki komona après liwana cher combattant batu nyonso ebele babanda kutu kondima te que un jour IDPS akokoma na pouvoir parce que tout le monde qui même ba tunakati ya ba famille na biso basi na bino bande ko na bino ko décourager ka bino bino pe boyoka kate parce que bon mes chers amis immédiatement après la mort du président Etienne Tshisekedi bino moko bomona ki ndenge nini terrain ekomaka kokanga batu kosala batu di n'importe quoi biso ba mususu toza ba victime ya enlèvement bakangi yo bakena ba beton nzela ko kanga munoko mais lokola Tshisekedi omulumba lobaka na biso que se prendre en charge chers combattants moyen to kanga munoko pe zalaki le loyo IDPS ça na pouvoir c'est à partir de détermination ya ba combattants IDPS bomi betela maboko chers combattants. Alors lokola aussi to komi parti au pouvoir il faut tout matérialiser. Il faut tous aller différents. Il faut cette fois-ci, mes chers combattants, va sentir que oui, il y a la différence. Yangwana, oh, ils ont le sous-système, tous allez nango ya koya kotele makaka boy kokendete. To komi ko cultiver na mitu ya ba combattant ndenge nini ya ko respecter biloko ya l'état. Ndenge nini ya ko se comporter na ba misala parce que kala mingi te bino nyonso bokende na misala ya l'état bino nyonso bokende
soit na entreprise bokende soit epa investisseur parce que bino moko bozomona ndenge nini bazowelana ndenge nini bakokoma na mboka na biso. Mes chers amis, la République démocratique du Congo, chers combattants, eza lokola mwasi oya kitoko batu nyonso bakolula ye nakosi yango na boza wana faci beton faci beton enseignement esika nyonso ezali kokende chers combattants mutu nyonso olula ye wana yango wana mituna chers combattants bao bayambaki faci mokolo alobi na New York bazaki ba Congolais bomonaki ba mindele te likambo ya kokamo même Markel Angel azokima mbangu azotika baninga tuni. C'est vous monsieur Beton Faciba soko boy kati sabra ou bien mela poison salinini okokufa na lola na enfer okokuta ba mobutu bakotuna mboka na biso ko mindenge ba suiva yango tozo ebisa bino chaque combattant eloko nyonso eza na ntango na yango bote na Congo eza ntango ya nani beton mon cher combattant. Botama Congolais oyo kabineki bote ezalaki na bato mosusu ntango moko ekomaki na eta moko ya mabe koleka bamosusu yo bandi na poto batekaka mboka wana tokabola mbanga biso tolobaki mboka na biso tokoteka yango tokobunda tina suka bakei te mboka na biso. Nous prenons la démocratie, chers combattants. Mutu nyonso aza na droit ya koloba oya moni. Parce que ça na ba tumususu. Tokobenga bango lokola ba nyanga la kati. Nakosi? Mwana na yo zo tango fele mais zo finga faci. Liboma te. Mes chers amis, mboka na biso Congo, en tout cas, Zambé azo lokumo parce que aye kotali le biso yango cette fois-ci. Parce que bomonaka bambule uti koleka. Okomonaka to sengi na mama kingani atale le biso le Cambodge. To sengi na papa kingani atale le biso le Cambodge. Cette fois-ci ça Faci beton armée. Pourquoi? Parce que mes chers amis, avant to kotana ba information. Mboka na biso ezalaki par terre na bato oyo balingaki bafimbisa mabumu na bango mutu lokola na matata poni eske aza na leson akoyebisa bino azwa mbongo mpo na programme ya bukangalonzo ekoma wapi azwa mbongo mpo na kosala bachemin de fer ya sika mpo eke on a train évoluer makasi on a train esuka wapi azwa mbongo mpo na snel esuka wapi seke bato wana bakanga mbanga na bango batalela Congo batalela ba Congolais ba vrai Congolais bango bazozwa mboka na maboka na bango vrai Congolais chers combattants vrai kino o biso nyonso toyebi epa na ba soke baby epa na bango mama toye tala mwana na yo afuti biso me baoyo babanda koloba na baoyo bakolobaka boyebi epa na bango ida basebiva yango tozebisa bino chers combattants to soutenir Félix to soutenir ye parce que bolingo o d'abord papa azalaka nango mpo na mboka Etienne Tshisekedi bolingo ye ko se verser na kati ya Félix bomoni te tango baninga mosusu babanda koloba parce que eza na bato mosusu chers combattants mpo na bango tolekisa ta na biso to se distraire na makambo ya keno tokanga bato wana bato badirige biso bayibi boye tosala bona boye. Nous n'avons que 5 chers combattants, nous n'avons pas droit à la distraction. Il faut to mi pesa na musala bote ceux qui bato bazo kalisa non tolekisa ta non d'abord ya kobanda kolukana o asalaka nini o asalaka nanu nani oyo akomisaka biso esika nini biso tozakuna te parce que le chef de l'état batunaka ye jour wana yebisa biso non
mo oyo olingaka ko prononcer mingi za moni alobi ke bolingo pardonnaka nakosi bolingo ezali fungola ya makambo soko lingo kende liboso zala na boli c'est que cette fois-ci na République démocratique du Congo lite mususu ezate en dehors lite ya boli omoni te ke faci awutie panzambe parce que Yesu Kristo kutu cher combattant avant kutu akufa ateyaki batu nyonso ke aimez-vous les uns les autres mais tozomona ba pasteur mususu bango basaka aimez-vous ye azomilongola aimez-vous aimons-nous les uns les autres pasteur azol milongola aimez-vous okute na bureau azolia aimez-vous frère mais tala faci cher combattant azawana alingi tosangana tozala bomoko tolingana cher combattant parce que mboka na biso bazolula ngo bisika nyonso bomonaki mokolo alobi te cher combattant ministre canadien atelemi reine d'Angleterre bazalaki wana batelemi bazosolola bayebisanga wana nde facis omoni moto kati lisolo ake mbango ye nde toyokaka kaka mes chers amis la République démocratique du Congo ezali na chance cette fois-ci po ekende liboso bokanisa teke tozoganga pamba biso tozali ba réalisateur sur terrain biso toza ba acteur de film sur terrain musala na biso za kolakisa population congolaise ndenge nini misala ya mboka oyo tokutaki par terre sur tous les plans chers combattants et puis plus grave bandeko na biso tozaka na bango na Genève totika bango parce que kuna tomona que non ezalaki trahison tango bango pe baye na mboka babandi ko semer tribalisme chantier mususu ya bandoki chantier ya tribalisme to bandi na terrain cher combattant to bandi ko bunda lususu pona ko déboulonner d'abord chantier ya tribalisme cher combattant et zo ki biso ta mingi bote mais lelo chers amis batu nyonso ba comprendre que oui Félix azaki na raison to lingane parce que ata bango moko soki ba gagner élection na banzite ke balingaki batia biso à l'aise parce que lelo tango toza na bino bakasho nyonso ezali vide bote bango babanda kanisaka no ndenge za wana o chef de l'état akoresir te parce que eza ye nde moto adirijaka te eza moto mosusu nde adirijaka tika bandoto na yo wana ya baba wana Félix alobi ngai nde nazodirige ngai nde nazonome ngai nde nazolongola moto mosusu aza te à part ngai nde bomoni mes chers amis bato oyo batikali koraisonne na ndenge na bango totika bango baraisonne bongo mais biso mosala tozaki nango bato wana ya Genève bayaki na eloko ya tribalisme ya keno kinga na kozwa pouvoir te songola kozwa pouvoir te à partir d'abord ya Genève cher combattant bomonaki eloko moko bango moko basalaki bem commerçant mwana ya commerçant toyebisaka bino mwana ya politicien aza politicien mwana ya soda akose comporter lokola soda mwana ya charpentier akozala lokola charpentier mwana ya commerçant akozala lokola commerçant mwana ya politicien cher combattant soko tye awa na mwana ya commerçant ke bosala politique na banzi bino moko boza na réponse bote nde bomona cher combattant kuna na Genève bakamboki balobi ke oui nous l'avons eu yo voté ye bino boza nanu bampangi ngai nakoya kosajouter Jean-Pierre Bembo Gombo ayebisi bandeko na bisi ya bandundu bino boza misato matungulu fayulu muzito bosala eloko na bino ngai nakoya kosajouter tolongola moluba wana lelo ntango Félix aza chef de l'état pouvoir eza ya baluba non pouvoir eza ya bakongole nyonso
ideba sifa na yango tozobisa bino ntango sikoyo Félix abandi sikoyo mosala alancé eloko ya liboso enseignement eza gratuit. Est-ce que balobi kaka bato ya IDPS bana na bango batango fele? Est-ce que balobi kaka baluba bana na bango batango fele? Sikoyo tribalisme wana ezaki ya nini? Mboka eza ya mutu nyonso bote bote. Botika kimitema Fayulu parce que Fayulu kala mingi ta kozo libo. Leta mo cher combat. IDPS viva! Bas viva! Tana na papa na ngayo na ringa kola. C'est un papa qui a 94 ans. Est-ce que Zamoulouba? Est-ce que Zamoulouba? Combattant ya kalacher combattant 94 ans. Yekuta yebisa ah, ngai kuta na banda ko zela. Naza lokola Simeon, misu na ngai emoni Messi. Siko na koki kopema na ki nakina to mettre la papa maboko un papa de 94 ans chaque matin azali awa un papa de 94 ans mais bomona ki mbutaki zengi tango komaki na 85 années akomi boyela ngai po le papa azali awa combattant de l'IDPS cher combattant yango tozobisa bino bitumba biso na bino tobundi te pona mabumu na biso tobundi yango pona le peuple d'abord idabasifa yango na parade yango nde tobandi parade bote pouvoir tozwi eza pouvoir ya Félix ye moko eza pouvoir ya bakongolais nyonso aza congolais atombole misaka général bas viva pouvoir oyo eza ya Félix ye moko ayoki nzembo yemba maka papa alobaki kobosana te le peuple d'abord alors likambo ya le peuple d'abord biso toza sur terrain awa na beton soki ye mokonzi ya mboka koyoka biso ayeba déjà ke no peuple congolais baza debout mpona koaccompagne ye tina 2023 soki tokomi na 2023 totali lisusu toleki lisusu tina 2000 combien 45 Fachibe maintenant cher combattant idabasifa objectif ya parti politique eza ya koconquérir pouvoir tosi toconquérir yango toza na pouvoir te koconserve yango nde musala toza na kati ya kosala mikolo nyonso tozoloka moyen ya koconserve pouvoir mais pouvoir tokoconserve yango lisusu na nzala nakosi bapesa bato nyonso misala idabasifa sengeli bakombata nyonso bozwa misala mpo toyeba lolenge nini tokoconserve pouvoir tokonserve yango lisusu na nzala makambo ya nzala ezalaki ntango tozokende marche na nzala na mwa sachet ya opire tozokamela Dambalo, tout comme déjà parti au pouvoir, nous sommes les premiers bénéficiaires. Il y a Moussala Obiso Tosali. Nakosi. Ndena yango cher combattant. D'une part, Tozeb s'appelle Bino. Vous allez déjà aux aguets. Parce que sur terrain, opposition est dans le sous-sous. Biso Moro Toza parti au pouvoir. Biso Moro Tozo Migenge. Ce qui est moni. Un ministre Songolo Pakala Sali Bouzoba. Lumbe. Mettez-moi mon cher combattant. Biso Topé Sagaba, information sentimentale, sentimenté. Awo Tozo Bengango, parade militaire. Parade ya ba combattant de leader. Ce qui sont moni. Ministre Songolo Pakala. Ba combattant ba ke pour son mosala. Abandi ko conjuguer bango verbe ma famille d'abord. Akoya nini? So retourne yena pouvoir oyozi ba membre na famille na ndeba yako sala marche. Oyebi ke parti na biso bato bakufimi. Esengeli cher combattant biso oyo bato to kangama trop, to betama trop, to nyokoma trop. Esengeli mutu na mutu azwa par na ye. La République démocratique du Congo est un pays trop vaste.
trop riche. Il y a mon président Zeb Sabatoni. Tolingi Lusus les pays les pays les plus riches, les pays les plus pauvres. Tolingi Lusubilo Kwanate, merci. Il faut nécessairement, chers combattants, Moutou Nyonso, Oya Bundi, parce que tous les combattants, va perdre papa na bango, va perdre maman na bango, va perdre bana na bango, va perdre ma bala. Yo mi colonion sera qui combattant, na kolia qui combattant, na kei na ngai. Ba musu va perdre misala. Le loyo, Zambé lokola tika la nyongo ya mutute. Le lo IDPS a commis parti au pouvoir. Lokola a commis parti au pouvoir. Souci nabiso. Motunyo soit c'est retrouvé. Tango mutokozala lobby yo bimeli koto. OK musala. O abimeli kuna ake musala. Ndenge nini kuna ha biso koto to sali bonabo. Ah OK ça va. Nde biloko wana e ko ressusciter le susu confiance na ba congolais. O babanda ko seka biso tango bazoleka na nzela. Ba ke misala te. Tant qu'on monte aussi les sites bando au Kendenini, Misala. Dès qu'on monte que oui, effectivement, c'est que Bitumba Nyonso à la fin ça canali foot na yango. Dès aux yeux bisabino chers combattants. To semble mingi chers amis, on a mokonzi mboka. Nakosi. Parce que c'est le premier président. Oh, il a sali par tous les moyens. Le peuple congolais a retrouvé dignité naïve. Le peuple congolais a commencé le loko moko. Le papier hygiénique, oui. On sali bouillou. On met pangousso. Waki. Ndenge biso ba congolais to komaki. Ndé bon mon président comme chef de l'état a eu temps ya kotambola na ba pays o ba mi bengaka grand au monde. Oye bisape bango ke Keba RDC ezoya. Yangwana te. Keba Congo ezosali nini? Ezoya. Botika de biso place. Ndé bon mon cher combattant. Bisika nyonso chef ozo kota bazo banga Keba Congo ezoya. La vraie émergence bobanda koyoka wana. Tozo vivre encore cette fois. C'est-à-dire quoi, chers combattants? Le président de la République Asana Katia Kosala par tous les moyens pour ce pays RDC, République démocratique du Congo, parce que depuis Bamboula Nyonso, mes chers amis, Mboka Nabiso Tikala Kozala État T. Parce que droit, bah respecter Ango T. Justice, Babanda respecter Ango T. Corruption, Babanda le pays le plus corrompu au monde, la RDC. Le pays le plus pauvre au monde, la RDC. Ndebo mon cher combattant, chef de l'État, tant qu'on commis Mokonzi. IDPS n'a pas droit à l'erreur. Il faut sa capacité, il y a 37 ans, Otto Saline na Bitumba. Pour na koko makaka na oya. Na kosi. Il faut la cher combattant. Tola kisabatu ndenge ni ba dirijaka. Ndenge ni ba historique la vraie justice. Ndenge ni ba historique la vraie démocratie. C'est pourquoi chers combattants, l'IDPS n'a pas droit à l'erreur. Yango na besoin mon cher ami, le président de la République bisika nyonso zo tambola. Batu nyonso ba fongolele maboko. Tobandaki kose. Batu nyonso bazana esengo baye ko investir na mboka. La première des choses chers combattants, biso peto zo bundu. Na terrain bisika nyonso toko silisa buzoba nyonso oyo ezaka na quartier na biso bakuluna muibi salité il faut mboka topesa ngo dignité bote toko instaurer système ya salongo chaque samedi biso moko nanu bakombata na terrain parce que c'est notre pouvoir mes chers amis oyo eza pouvoir bakabeli biso yango te. Est-ce que pouvoir bakabango? Au moins bango bakokaki kokabela bango pouvoir parce que bango basali bitumba. Nous avons lutté 37 ans de combat. Nakosi. Lelo yo bimo. Bakabela ki bango. O kabela ki yewana. Pouvoir bakabango. Yo so mona mwasi bakabeli yebo. 37 ans papa. Mes chers amis. Tika batwana bastika korefe. Parce que Martin Fayoul Yé à Salagana diplomatie. Félix vina yé mobimbe diplomatie. Yo baponi yo les 11-11.
le 11 novembre que okomi candidat ya opposition campagne ezobanda soki le 22 osali diplomatie wa banda mpe diplomatie bato batala yo bandi koboya d'abord te ngai namoni makambo ya machine à voter te mais Félix asala diplomatie na ye kala ayebaki les avantages ya machine à voter na des avantages ya machine à voter tango bango babandi koboya biso tosalaki campagne na biso d'une manière cohérente na ba province nyonso bokende na élection na machine à voter bisika nyonso mais ba o lelo ti lelo ngai nde naza président élu oza président élu bref ezawa o bref ezali parce que église catholique alobaka lelo église catholique alobaka lisusu église catholique président ya église catholique bandimi nyonso ya église ya catholique président na bango kombo na ye nani Beto oyo asololaki na papa po batya ambongo cardinal kombo na ye nani nous sommes dans un état de droit nous sommes dans un pays démocratique soki yo omoni ke makambo tozoloba ezosatisfaire yo te kenda bra mais na braza ntango bakobanda korefule bino tolingi bakongole ya Kinshasa basala nini bazonga ntango bakoreconnaître yo ke oza congolais ya Kinshasa na Kinshasa nani azorene kuna osali eloko moko te na yango mes chers amis botika bilote la mwanza parce que chef de l'État il est en train de tout faire pour le bien-être de chaque Congolais. Nakosi communauté bomba tango bato ozokanisaka no mboka po développer il faut kaka minerai richesse ya sous-sol ainsi de suite fachi atali boti ya monini tokamatana na minerai ezala na seconde position to brandir d'abord bilanga bato basala bilanga masango ekota na terrain bato balia bien boya botala boya bosala makambo etali courant ezala tango courant ekozala stable même ba société na bino oyo bolingi boyo investir boyo installer na Congo ba société wana ekozwa bato ebele moyen rupture ya courant ezala te ndebo mon cher combattant à la lire où vont les choses nous ne sommes pas ou bien tokotikala na kati ya distraction te ya mutu songolo pakala parce que boye bien la mouka tobanda koyebi sebino que eza serpent ya plusieurs têtes lelo oyo aza mopanzi na ye azoloba bilobele mwanza oyo azali côté na ye azoloba bilobele mwanza nzambe ayeko confondre bango bayekoloba nini mbo ndenge eza wana ekomi sikoyo système ya likelelo 3 mois olie otikeli moni 3 mois olie otikeli moni moninga bomba Katumbi azalaki na kanda parce que kina moya lelo alobaka na motema na yana ke na Genève nga na votaki Félix mais bande ko ba dribla kanga selon yi tango azui tour na ye po ya likele afandeli yango kaka tomoni 3 mois ekoki akamati likele mbasalini apesi azongise pa Jean-Pierre Bemba banda koma président likele asa loba asa sale loko c'est que l'amukala la 2 mois bosuba yoka ta déclaration mais na cesse azoluka partout les moyens ndenge nini akokutana na Félix parce que azo reconnaître que Félix azabe IDP, c'est vivant. Viva. IDP, c'est vivant. Viva. Chers combattants, ils sont beaucoup. De tous alliés. Pour travailler fort, hein. Pour exemple, vous serez opposant. Freddy Nakosi. To sengi batu o bazali banda IDPS. Bokozoka par nabino. Kozo musala balobi teke yaka na IDPS. Fou. Awa, Togomi parti au pouvoir et Sengeli Moutounion à se retrouver. Vous allez tous vous retrouver. Parce que tous les pays, bomba, Monaki Zakari Bababaswe, Alobinin, nana monde loka bote,
mipiko ya bamindele bazaka nsima ya Félix baye koluka nini bazoluka ndenge nini ya koinvestir na mboka na bi seke ekala mingi te mboka na biso ezokoma likolo lokola bamboka nyonso oh me yo tikaki motema mabe sinon tuna maika muke baye azawa Selembao ana Selembao ofinga chef de l'état ofinga chef de l'état ofinga directeur ofinga batu nyonso oloba di n'importe quoi ah avec l'appui ya Martin Fayou mais yoki Martin Fayou le jour wana te na mitinga loba tozo senga ba libérer Mike Mukeba azo senga na bana président azo senga pa na libérer président président libéré otombo la kamisa Wachi Beton Pati Elombe Pati Elombe Béton. Bah, viva. Mais yango tozo c'est bino boye. Tozangi makambo ebele. Bibini mo boye biboro ndenge ça. Mais esengo tozana yango mwana mboka de 26 akozala na tribune ya Nations Unies. Ouais. Ye aza papa sans papier. Tango sala discours na papier. Papa sans papier. Ba pays nyonso ba mi benga pays minene na monde. Ba komi kofuka malikolo liboso ya République démocratique du Congo. Bino ba tu botikaka Kinshasa salité. Tozo sambela nzambe bokufa abatele bino. Ba investisseur nyonso tango bazali koya na mboka na biso chaque pays akopona province oya ye. Atonga province wana ndenge pays wana ya ye ezali. Toyokani hein? Des programmes ya Fachi. Esengote? Mes amis, o ezali suma kambo ya ba rêve te. Ezali suma kambo ya bisalela mwanza te. Ezali makambo réel oyo chef de l'état sana kati ya kosala. Bomoni te. Liboso ezalaki gouvernement ya kobima te. Ebimi ba ministre ana bakobanda kosala eloko moko te. Papa, bomoni te ka ba signer se bango nyonso. Code de bonne conduite éthique. Bizona bango yango wana. Ba signer liwana bango. Soko kei libanda ya masolo oyoki nini? Parce que le gouvernement ya mwana mboka Fachi ezali likambo ya le peuple d'abord. Tozo ebisa pe ba ministre tina mo ya lelo son excellence ou bien l'honorable secrétaire général Augustin Kabuya banda yebisa ki bango boya na ba document na bino total o sengeli bona o etali likambo ya 70% parce que chaque ministère sur 100%, ministre Nyon Sazana 30% au yaye, 70% esengele utana nini na boya na ba monture na bino to boaka kudei mais to comme comment na lokola ba ministre musu balingi na bangote cher combattant bino nde ba combattant ba kolo pouvoir na kosi to pesi bango délai ya une semaine soki ba toyoki te ke bakenda kite to kende na ba bureau na bango ba yoka nini parce que pouvoir oyo eza pouvoir ya Fachi te Fachi to ponaka yeke yakazala candidat na kosi hein faut se prendre en charge l'autoprise en charge cher combattant eza na ba facette belair soki Fachi tout comme Fachi a kokaki koloba que non mboko lokola na zui pouvoir leki nanga ezala ministre neveu ezala ministre asalaki yango bomoni ata leki na ye ministre ayebi ke pouvoir eza peuple congolais apesi le président ayi du parti Jean-Marc Kabunda musala ke non zo musala na yo boluka batu bazala ba ministre basali musala bazui ba ministre
Kabunde pe akoka kozo pe bandeko na ye asalaki yango Kabuye pe akoka kozo bandeko na ye asalaki yango Kabuye kutu cher combattant ayebisi président ke ngai nde na zaboye nazotikala na parti c'est que yende azaki na poste ya kozo mbongo te mais siko bino bapesi bino mandat ya ke bozala ba ministre ya parti mais parti pe aza na baprincipe na ye boyokaki te ke PPRD asigné seki bato na ye mikanda mais bino va signer ce bino mikandate parce que nous sommes un parti démocratique. Bote, lokole toza parti démocratique, boye na ndenga na bino moko. Bola exhibition c'est 30% oya bino, parti a pesi bino 70%. Mabe nini ezawana? Zate. Ah. Bolingi boko misebiso comme si biso bino nde bozoki parti, bino nde bozoki bozaka na parti, bino nde bosala ke bozo pouvoir. Bisoto comme ba girafe. Bisoto ko sala politique ba girafe hein? Te. Gagna. Bango na pouvoir biso pe na nini? Na pouvoir. Merci beaucoup cher combattant na journal lelo. Président Neville, bonjour. Bonjour mon frère. Toye awa na parlement debout ya Gombe ACP. Yondo za président na Sika o na ebité malobani okozana nango par rapport ya chaîne na biso ya Sika, chaîne na bino yokason de leader prestige. En tout cas, mon cher Blaise na seki fort parce que iloko tobanda ko kanisa na masa na ngai lokola ndoto et comme sikoyo une réalité. To sepeli makasi na chaîne oyo otobengi son TV de leader pes. Ezali chaîne oyo ya biso ba combattant IDPS na responsable na ye otobengi Delphin son to sepeli na musala oyo ezali ko salema ezali émission moko ou bien chaîne moko biso ba combattant to ko appuyer makasi na ba prière na ba moyen na biso nyonso parce que ezali chaîne moko oyo ko kita na terrain pona ko tala ba vie la visibilité ya musala o ya chef de l'état yangwana to sepeli pe tozo senga na bandeko na biso baza partout balanda ka biso na chaîne oyo ezali chaîne moko ezolo ba makambu ya IDPS makambu ya mboka makambu nyonso o etali pe fachi beton. Merci na sepeli me kasina lingina tuna motuno esali nungu na kati ya mboka balobi mokonzi ya mboka lobi ke rétro commission ezali loi na kati ya mboka na biso bato ebele balobi ke alobi mabe akoki koloba bongo te mpona yo en tant que combattant président ya parlement debout okoloba konini. En tout cas mon frère mituni ya modele na bato wana baza lokola bazoluka sili na mutu ya mutu aza na libanzi so comprendre congolais la plupart ya ba oyo bazali na sang ya ba sans tribal makila ya batu oyo balingaka baninga mususu te musala na bango ezalaka ya koluka ma erreur soko sali mo eloko ata mais bazolo baka makambo oyo ya rétro commission mais makambo ezoleka na mboka ya malamu o chef de l'état zo sala bana ya batu wana bazo tango fele biloko wana bazokolobela ngo te mon frère biloko wana c'est pas temps nous sommes presque préoccupés na makambo oyo ya malamu o chef de l'état zo sala na mboka. Biloko wana yake o balobaki 5 millions et 15 millions eza na impact ata moko te ntango bakolobelelo par exemple 100 millions bambongo bango bato bazalaki liboso na biso bayiba ekenda wapi makambo nyonso biso nous sommes dans la bonne voie tozotala plus dans la bonne direction makambo ya keno toyoki balobi bona boy biloko wana tozana tolingaka mpe kotala yango te biso musala na biso moni musala na biso wana terrain eza ya ko-visibiliser masolo ya kitoko ya chef de l'état parce que bana na biso moi personnellement bana nanga bazo tango ofele mon frère vous comprenez bande ko nanga bazaka ba militaire kuna na kanchachi babanda ko amburia chaque fois lelo babenga ngalo susite bana na bango ofele bango moko ba soins médicaux gratuit mon frère biloko na tokolo bango te tokende ko l'exata na biso ya moko président de la république tango batunie ba question ezokende na lolenge wana pona bandeko bazaki liboso na biso alobaki na bango ni je n'ai pas le temps de fouiner lokola soso na bandeko sala boti pona lokaka iloko ya mabe tozana temps wana te il faut to mi pesa makasi pona reconstruction ya mboka makambo ya mabe
ata toyoki o bakangi ye na boye na boye toza kuna te, mais nous sommes presque dans la bonne direction. Misu na biso ezala concentré na makambo ya malamu. Makambo ya rétro boye na boye biloko wana eza na impact te, parce que après tout mbongo wana soko landi bien ezaki mbongo bayibi na kesi ya l'état te, eza mbongo ezaki déjà na kesi ya l'état te, eza mwa likopa moko esalami kuna parfois. Et puis tango likopa wana esalami kamere kutu kuna te, on va suivre lokola makambo dans notre pays. Tozo prôner état de droit. État de droit, c'est la séparation du pouvoir. Vous comprenez? Fachi aza juge te, eza na bato oyo service compétent o basi ba pesi bango musala wana o batala qui a fait quoi, eza biloko ezotala biso te. Nous sommes calmes tango makambo ekosile kokoma na suka tokoyeba vérité. Mais na minute oyo prendre un mot que le chef de l'État a prononcé et en faire un sujet, il y a débat bonaboy biloko wana toza connaître mon frère, to se concentrer plus na ndenge nini tokotonga mboka, ndenge nini social ekofanda na mboka, ndenge nini parce que mboka na biso batikango ebike bato banda ko diriger biso babanda ko pesa biso ba distraction mingi babwaki mwa distraction bobandi distraction wana ti distraction bango bazoyiba bazosa di n'importe quoi. Mais tant wana to lekisa babiloko wana to mi pesa misu na biso ezala vraiment concentré na makambo ya malamu oyo chef de l'État za ko sala mon frère. Ok, matondi mingi na yo kasi pona kelasi lobi bana bazotango fele tomonaki mikolo eleki bana na biso ya Kolwezi babimi na nzela bazali kotambola balobi ke bazotanga te, ba réclamer ke ba enseignant ba pesa bango ba cours, kasi pona yo koloba nini ba enseignant wana bazotosi mibeko ya mokonzi ya mboka te? À côté wana dossier wana ezala maboko ya ministre ya éducation, ministre en collaboration na ba enseignant wana basi bazui déjà solution bana bakotanga, parce que ba enseignant oyo babanda kokanisa ke non oyebika eza na ba enseignant musuku to banda kosambeleka biloko wana échoué, mais tango bazomona fachi azokende na biloko wana na réussite eza na ba enseignant mususu oyo balingaki kutu te fachi comme chef de l'État muti ya bongo lokola mesana na ye na musala ya koyiba bambongo ya bana bazofuta mbongo ya kelasi ye olia verser même na caisse azo utiliser yango nanu okomona bazobengana ka mwana akreye ka mwa rubrique. Mais tango bomoni sikoyo eloko ya kosala ya ke babengani mwana na classe ezate enseignant modèle na kosepela te, souci na ye kozala kaka ebeba. Mais yango tozosenga na ba enseignant balanda mibeko ndenge ezali établi, parce que après tout bazotangisa bana na biso fele te, parce que l'État nde azofuta bango be musuba na monaka net mer mo ba enseignant bazotanga bakolinga te batangisa bana na biso fele. Non, l'État azofuta bango na minute eza lokola à partir ya un respect ya constitution. Fachi n'a pas fait un miracle, Fachi a sali kaka respect ya constitution, a respecter constitution yangwana bana na biso bazotanga ofele te. C'est-à-dire quoi? L'État azofuta ba enseignant, mais lokola eza constitution bana na biso ya bango musala eza kokende classe batangi bakena bango, l'État azofuta ba enseignant. Ce qui ba enseignant bazoka enseignant chaque fin du mois bazoka le côté. D'ailleurs depuis le 20 na monaki ba musu bazoleka bazokende ozombongo na bango na baba. Tu comprendre mon frère? Matondi mingi na yo tokota na mwa politique moke balobi na ba Congo basengi gouverneur balongola immunité na ye po balandela na justice, kasi toyebi malamu keye azalaki ata na kati ya ba image elekaki na ba réseaux sociaux te pona maloba na yo koloba konini. Bon mwana mboka vraiment biloko wana oyebi ke likambo ya ba Congo wana ezali kosala biso soni pona koloba wana média, parce que nous voulons que la RDC et là ta quand même elamba ya bien babanda pe ko respecter biso bisika nyonso. Buzobo o moni lekina ba Congo wana ezali buzobo o bandaka ko salema na bamboka na biso. À l'époque babanda ko mona ministre Songolo ba photo na internet na réseaux sociaux ba muso banda ko limate. Mais ngai na monique gouverneur wana azali impliqué, parce que selon les informations à notre possession yende asala kibiloko wana pona ko piéger moninga na ye. Lokola justice pe bazaka na service na bango, service wana ese sali musala na yango ti nde ba yeko basi ba découvrir
yango wana soki badepute pouvoir ezozongela epa na bango soki badepute bakomona ke non mpo na biso tokolongola ye immunité te azala kaka wana etali yango nous ne sommes pas dans un état ya dictature badepute ya bakongo sori ya bakongo eza na maboko na bino ou bien Congo central eza na maboko na bino soki bokose décide ke ndenge eza wana gouverneur na biso azala kaka toboyi kolongola ye immunité tant pis soki bokoloba ke non eloko oyo toyoki ezala ya lokuta ezala ya vérité ezali kobebisa honneur ya province na biso tolongola ye immunité bien totika ye wana etali kaka bino moko biso toza kuna te. Ok, matondi mingi na yo kasi maloba na yo ya suka mpona bana mboka. Maloba na ngai ya suka ndeko na ngai eza ya keno to soutenir Faci mokonzi ya mboka oyo auti na famille politique oyo motu nyonso ayebi. Faci toyebi epa na bango toyebi père na ye mère na ye toyebi ba master na ye donc ndenge aza wana aza na droit à l'erreur te toyebi parti politique oyo ye a dirige en tant que président ya IDPS esengeli to soutenir ye à 100% parce que aza na ba projet ya malamu pona mboka na biso aza na projet ya malamu pona pays na biso pona bandeko o bafandi ao ezala ba congolais ezala ba oya ba pays mususu Faci aza na projet ya malamu pona bato wana nyonso parce que aza kaka président ya Congo te aza vice président ya Union africaine yango nomonaki combat na ye eza combat ya eza centré sur l'amour bolingo soko lingi ndeko na ye na yo okosala ye mabete so comprendre ndeko nanga soko lingi mboka na yo ekozala passe pose mbongo ebele ocha na poche po koyoka moteme koyebiso na mbongo zui oyo par exemple 10 000 100 000 mbongo wana bakofuta ata ba enseignant bakofuta ata ba député bakofuta ata ba médecin okobanda ko sentir que oui effectivement il faut nazala na bolingo na yango bana mboka tozosenga na bino to soutenir Faci Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to soutenir batu oyo baza tout autour na ye to soutenir ba institution ya mboka oyo eza kosala mosala bien to soutenir IDPS to soutenir président IDPS mwana mboka Jean-Marc Kabunda Kabunda na secrétaire général Augustin Kabuyi bato wana bazosala mosala ya bien bomonaki te Augustin aboyaki kutu kozala ministre na fandi awa po bakombata bazwa misala bato ya modele wana bato baza na motema ya bolingo ya modele wana esengeli biso to soutenir bango mwana mboka. Merci beaucoup. Merci.